biso bisala kase ya mpembe ngana yo likolo ya mapata toko tepatepa yowe mokonzi abenisaka bolingo yangu mbarangelo babetaka misiki. Bonjour très chers amis internautes de la www.congovisiontv.com. Bonjour très chers fidèles téléspectateurs de l'émission Free News de Cape Town. Nous voici pour la une fois encore place 4 au message où la image na biso place 4 sur la bino artiste na biso ya Free News où les abonnés émission Free News de Cape Town toujours dans le souci de vous informer. La maison Freedom Image en collaboration avec la maison Email Image de Isaac Mabaka, graphic design à de Johannesburg, vous présente cette émission Free News de Cape Town dans les œuvres des artistes. De l'autre là, ça va œuvre d'artistes au Bevolora en Afrique d'ici, d'artistes congolais bien sûr, au Bevolora en Cape Town, place Tozali. Toujours bête à ramasser d'artistes au Bevolora Cape Town, t'es autant moula partout, Afrique d'ici, Mubimba, Tozana Pipi, Tozana Port Elisabeth. Tozana Dabe Nega to Messan, Tozana Pretoria, pour n'avoir relaxé, nous va œuvre d'artistes au Nion sont toujours bon grâce à la maison Email Image en collaboration avec la maison Freedom Image, Isaac Mabaka Balobi, Nega to Sola qui match les bien. Alors les noms à recevoir pour nos artistes et musiciens en Boka, on a bien mingi, l'homme qui a la voix mélancolique, a bien qui coule les capas pour na yebitina. Toyambela bino coule les capas, na coule les capas to beta masolo ya mboka o to beta masolo ya ndule ndenge nini ndule zo évoluer awa ndenge nini azo évoluer pe awa attaque artiste ndenge nini studio to ndenge nini album na zo évoluer to beta masolo na bino bolanda ngona www.congovisiontv.com boni menga Alain Pombo JC Pombo ba o ba simbi site na biso ya www.congovisiontv. Alors sans plus tarder na contrôler bino invité la biso ya mboa lelo. Bonjour Kourou. Bonjour. Ouais, pour des cas, pendant que toujours sur la maçon, on a vu sur notre www.congovisiontv.com. Na évité au pour rappeler na nous bandego nyonso bazo occasion rolanda biso pe bandeko nyonso non balanda yo te émission na biso cours de capa évolution à cours de capa banda puis na titre de rappel moi parcours robeta sur soit parcours nous moke na robeta le sola parcours nanga cours de capa saline et grandi na ville ya Kinshasa. Na botami na kini na koli na kini na tangi na kini batu bayebi oto salaki na bango elongo titre lelo na sana sauta bon na beti na ba orchestre o biso to bandaki nanu ya ba jeune talent quoi to beti lo romolo quoi arc-en-ciel to beti lo romolo quoi génération de l'an 2000 allez na beti na lo romolo quoi au Jelly Stars yobi ka au Jelly Stars c'est ça qui mouvement oyo et ça biso na to mona na ba coin wana donc bana mombele bayebi bana yolo bayebi bana mososo bana kauka de côté wana nyonso to kangaki mupanzi wana nyonso après wana na bandi ko luka vi ndenge ya ka ko tatone mais na beta lisolongo ya trop mais na olinga ka ko tanga ba komba ba viete na olinga pe na ko lobaka te mais lokwa ka isa forcer na lobaka na pesika ba mbote moko bongo na pesi mbote na pesi tata mobichi mbote ozo comprendre na pesi fena nga les croix d'ambote do na pesca ba dans ce la bien pour des cap bateau na so atanga ba kombo aleka wana pour na comprendre pour faire comprendre ba téléspectateurs na biso cours de cap aleka pa mukwa bongo aleka pa vena biso rambo aleka pepa tata mubichi alors cours de cap koleka o leka ka wana obeta pe na album okota na sota album moko to mi balé ya bateau wana tangi o leka obetaka merci Jires yo beno mwana maele de ce na lobby bongo donc tant na biko tatonner de to comme landa vous comprendre donc ngana landaki bango de c'est pas dit que ngana yaki netika na koma bango te de na landaki bango de en bref anemo c'est ça landaki ka bango na ko landa bango wana okwe biso eloko nini o zwaka pina pa na bango o tinda ke landa bango te na mona ki déjà baza ba grand kwa neti tant fait na somo kwa bongo otaki mikili na koma ina ngako landa timba la moko pe neti kaka yo comprendre bona kosana kina yo ka lisolo afi wana na yo ka ina litoi na so mo eloko moko bona moni fiana za ma electro de sagi pena ke na garder qui sagesse nena mo intelligence na ye wana o ngana préférer ke kozwa do eso ko gibilo nga ko mona ga neti pe ka ke na so solo la lo wa fi donc ezaka ba bilo mo na mona ke déjà pas na e quoi na wa bilo zo ka pa mukwa bungu alors patata to pa de rambo vous savez le moko atira chez bango so to ko yo kamwe ça biso sous moi c'est bon fena nga le rambo yo bikaka fe wana yo bikaka
so if yazo bana TV yo talaka yo mo comprendre wana saingra de lo penanga penana talaki ka na zuwa kaka eza biloko yango mona belele yo bika kuru de kapa la bourgeoisie de la leadership yo bika ka kuru de kapa la bourgeoisie de la leadership ndeka yemo bazo beta masolo ndeka to solo na malem tozo kende pe tozo beta masolo ndeka kezala pour votre information na informer bino bientôt vous aurez aussi l'album de notre frère Eridi Boyoko l'artiste Motema Marceline Ngongo azo bongisa bino comme minior aza bongo na studio boko zo peso su kimbangu solo avec tremblement de terre bongo grâce à manager Fana ba beauté ndeka ezo solo ka bientôt bozo ba opisi wana na marché de disque alors pour des cas pourquoi bête la chose ko ya na Afrique d'ici les ara ndene sorry ko yana na Afrique d'ici ya laki yobika ndenge ya la ka ba nord bo wana sama solo ya vie privée na ngamo lo ba moizate kwa fana ya sauta na la déjà quelque part bon tant tozongi na bamboka ambala monge sali kete ila fali na se retrouver na sauta yango monna yaki bakoto bo tant na yo mona mboka ngobo ipana na salaka de na salaka bienvenue ti lelo na zakaka ba bienvenue ba welcome na mboko ndenge na yela yango pe na sali ati lelo na za ko sa parcours musical na ngai parcours musical non akata South Africa ndeka kezalaka ndeka to solo masolo na biso na www.congovisiontv.com je vois Boni Menga Alain Pombo na JC Pombo to ba simbi site na biso wana alors cours de kapa tango yaki na kapa ba mission bazalaka ba o batika biso bazali ba o pe bazali ba o continuer ti lelo ezali alors yebisa biso na pe yebisa bande ona so balanda biso sikoyo esala wana ndenge nini ozaka na frustrité ya kubanga okuti pena bato bazali na mboka o mais o s'impliquer pe o ti loi po bandi ko beta esala wana ndenge tant na yaka na kapa na kutaki ba musicien musuba o bo onga na kutaki ezaki déjà na sniper ba na Kenya to sto beta kina ba na Kini to sto zaki na Kini mais loko kai kamusa kinga net na minute na kuma mona ba misubo bazaka ba musicien te ba ndo betela kusoma boko bo eza chance na bango ba kompe ba musicien na ebite za po musique ko ya to po musique ke liboso bo na kutaki déjà ba banda epe ko beta bazaki déjà awa kutaki bango mena sina yeba ki bango na Kini to sto yemba na bango pe mais nga na preferaki nazala nga mpanzi na nga na bete loko kusimba kutika maele bele shita sima prefaneta una yaka na sitokanga makana ba masa msusu tokende na réunion mo quelque part place mo African Injection n'expliquer ki bango kusimba kutika maele bele shita simeye kusimba kutika maele bele shita simeye kwa sababu sino paralo linya ko lobana nini na kati wana te na ngana ebisa ba masa to bongama to beta vrai musique na critiquer te mais na sololi to sale loko moko boyeza na kati nango ebota fruit ya bien bref ani soko tali bona ebita bazali sous terre vous comprendre donc eza kusima kutika maele bele shita sima ouais eza bon premier album beta na mboko to eza album ezoya te loka liboso na beta ke za ki single na beta ke loko moko single na embaki de Chino Ngedi ingénieur de pétrole de Chino Ngedi bon ingénieur à pétrole na embaka bon isalaki ba promotion na Kini yo bika to bundela ki eloko moko bo placement na Kinshasa pa to komela ngo révélation bon après awa yo sala ke boti nzemo moko bo ya société moko brassicole nzemo na beta ki moyena tanga kombo ya ezate kwa ribana sima awa ezate yo bika émission na web tutani na bango penzate bena ko sala penda bango nano awate menanga déjà ça va na ça déjà bien na bango de bota ki brassicole à part wana tokutani na Isaac Lando Mabaka email image yango moni tozobeta nzunga moto volume 1 de nzunga moto ezami bale volume 1 na volume 2 pour faire plaisir à celui que j'appelle Mélodie Pemba la surnaturelle donc la belle créature na kata Liberia et aussi Enis Luamba na kata Belgique pour na opesa bango plaisir alors nzungu ya moto Cours de Kapa parlons de nous exceptionnels nous sabato nous sommes mélomane nous y a bonne musique nini bon ce qui na bina loba esana nenga mabete nzunga moto ça fait dire yo ebika atamba binzunga moto yo mo faut imaginer za nini wa mona kisasa de minga lobe sate nzunga moto ngana wa comprendre na ngade nzunga moto ulingolo ba nini mais siko bato ba Holanda biso peut-être ba misuba na compréhension mo boye na ndenge na bango yesko faut expliquer bango ke na nzunga moto na ngalo ba boye na nzunga moto na ebite yo mto poser question na to bato ba Holanda biso na poser les bango pour bazana biso te
bon nzunga moto eza mama yobi kaka tie nzungu na ye na moto apoki misunine na kati bakangi ezotoka siko yo mwana ye ube yo voisin zole kozoka sola bien mais oyebi biloko ezotoka na kati te po ko zape musuna ngombe ko zape musuna nini ko zape musuna nini mais anemo yo benga nini nzongo ya moto. OK. Merci très cher amis fidèles téléspectateurs de ce évoluer quand on a couru des caps à la bonne place tomber ça on l'a ensemble ba image na biso na studio CKB ingénieur Bruno azalaka na biso awa toza bon na studio CKB na Cape Town place ni tomber ça na kozula no ba artiste oyo ba betaka musique biso na sto monaka ndeka to so la maso na biso Sarah la tendancieuse mwana moko boy na kati ba Panama mon pote Patrick Kombe Tambo de Patre na kati Panama ndeka to sula maso na biso na www.congovisiontv.com ndeka boloba ki cours de capa yeyo na opese na poser ka ba question obino kotindenga na poser eble lupitu ba bi super mec na kati Suède wana tozana ensemble alors cours de capa yebisa biso no carrière solo no na kati South Africa siko ezo évoluer ndenge ezo leka ndenge ni te carrière solo na ezo leka bien preuve ane na za na kati ya email image yo ebikaka producteur na ngai Isakiland Mabaka les jeunes producteurs de mutako contredire nga zati à part wana ba maison de sponsorisation ezali na pesi maison JRG production Bambo Théâtre yemoko le directeur Jean-Voix Malézard na pesi Tito Golo Mbote donc na kati ya maison ya production ya JRG production oyo simbami na yemoko boss de boss Jean René Golo boxer ka mobala mama landu ya pesa ka diskitara te René Golo mesana ko kabola o pesa bato mituka na bambungo na mapangwi Mozoko kati Yozoko kati Yozoko katatate ko kabola bolinga mama landwe Yozoko katatate ko katela maître Yozoko katatate ko pesa Tito Golwe Yozoko katatate ko pesa Papa Tito Golwe. Très chers amis fidèles téléspectateurs, on a une ambiance à mouvement, une ambiance à émission à Bisso Free News de Cape Town. On a besoin de kaka. On a message au benga mingi l'homme qui a une voix mélancolique, couru de cap, en déca de sur la masse. On a Bisso email image Isaac Mabaka Land production yem tasimbi masolo on a kata Johannesburg. Déca de sur la maison la Pexé Patrick Mavungu motomoro bien. Donc balobito betara www.congovisiontv.com. Tokutana na émission na biso tokutana na masolo to bombela rabino na bosente opesa mbote na Christian Yaba na kata Johannesburg Manix Sindani sans oublier Tucson de Wolu bino nyoso bosimba biso partout bozali salon Papa Zizi fula bandinzi balobi Papa Zizi na kati ya Yoville wana na Johannesburg tozoya pe kala mingi te sans oublier na mosika opesa mbote na ona benga kambingi mingi les boss et les patrons trois fois boss Jano Bamba na kati ya Panama pedem balobi trois fois boss mokonzi ndeka to solo masolo na biso alors cours de capa tozo beta masolo ya moto nzungu na moto Isaac Mabaka mtasimbi production wana alors na kata nzungu na moto tokoza na combien de titres oyo bombise obongise libiso bato to landa yo oyo tokozwa chance ya koyoka nzungu na moto volume 1 ça 5 titres nzungu na moto volume 2 pe koza na 5 titres de tokabole yango de oyo zobima za nzungu na moto volume 1 de ça na 5 titres na kati de tozana nzembo lokwa Volcan Iragongo o na yembeli yemoko PDG Calbert Calalis place otozali oyo eza studio na e CKB eza studio na e yo ebikaka Mswahili ndeko Obama donc ye eza sponsor nanga de yakotsanga kaka bikuru kota ya solo lelanga donc propre apesa nga chance wana ya ona sali après vané tozana CKB nzemo msu ya mibaleza na embeli boss de boss mobala mamalandu Jean René Golo boxer kao yo yebi kaka ye donc apesa katala kate apona kate oza ekolo nini de lesel mutazo kabambongo ebele na sauta ngai na confirmango mais au moins il était comme pena monotonie batuti ba komondi maembela ka Jean René Golo OK bazana bango ebele pourquoi vous choisir ka koembela Jean René Golo bino ba artiste et surtout Afrique d'ici pardon
place ni tozali besoin imbela Jean René Golo trop eza ba demande na ye to eza rabino moni bo sepela bo imbela te aza mutu moko donc aza bien motema malamu yango motema malamu ne pousser nga na yemba ye yango pe na yembi troisième nsembo eza na yembi Isaac Lando Mabaka les producteurs donc na yembi en grosso modo de clip na ngoya ngwana pe o mona pe ko le kawa kala mingi te quatrième nsembo na yembi Jean-Loup Pemba yobi ka le meilleur sapeur de Djobour na pesi ombote sikosa mingi ngana pesi mbote na ona benga mingi j'envoie mwana kata GRJ production par vina biso Jean René Golo ozo soutenir ba artiste ozo soutenir biso ba jeune chroniqueur ndeka to solo amaso na biso. Alors cinquième chanson eza chanson nini o tozozela cinquième chanson ya mwana eza générique o tozobeta boyoka ngo ndenge bon eza na kati ya biloko oyo soki tozwi chance to ko chango ba yoki pe lisusu ndenge tozobeta ngo de tokomna niveau ya ba animation tokomna niveau ya animation mais na si kala mini te tokozwa opis na biso oyo tozobenga nzungu ya moto kala mini te tokozwa ngo tozela ngoka précisément oyo okubimisa album na biso ka album kobima wana eza ko dépendre na Isaac Lando Mabaka ye mtazali mukolo ya album do ye mutu ayebi ndena azosala marketing pe management ya oya ye donc place wana ngana sana eloko ngala ko loba na ete taga Isaac Lando Mabaka Isaac Lando Mabaka email image na benga mingi pro le jeune producteur na kata Jones Bo oyo ki tozoyoka ndenge l'homme en costume babaki si l'homme en costume donc ngana obakisa o ngai mais tozana tozobetaka masolo ndeka kezalaka Isaac Mabaka simbaka banoyo et au sale susu elengi. Là je tiens à saluer celui que j'appelle Kimba Musolo, mon pote privé na kati ya Mikilia Poto tozo c'est la carte emblématique de terre, sans oublier manager Fanaba Beauté maman na David Deking, sans oublier Céline Ngongo motema ya Eridi Boyoko, l'artiste John Chapo, GMC Image, ya Renaud Chudi, Simba Bilili mon vieux, ndeka to solo laka. Je tiens à saluer mon vieux, celui que je respecte beaucoup, Ali Bokuma, mon mongo ya bana Djoubekele, mon vieux, on est ensemble, ndeka to solo laka masolo na biso. Alors, yabisa biso ba programme na biso mususu tozana mona kati ya album na biso to ba programme ya groupe eza groupe to eza ka no yo moko mutu ubeta ka ndenge zalaka te tozana groupe kusimba kutika maele bele shita sima Cape Town mobimbe yebi quand on parle de kusimba kutika maele bele shita sima donc ba yebi eza nini tozana chef d'orchestre na biso donc Gervais Munganga konono misapelengi tozana Freddy Solo tozana Tirs Biniga tozana Chabron tozana Papi tozana Serge Monga de mouvement ça complet. Très cher ami fidèle téléspectateur sans pita de tout la clip qui toko o nzembo ba embra ki Isaac Mabaka to landa yango to kozonga poto continuer bino. Alors to landa jino luku mona yesu ya bilili mutasimbi bilili na biso l'excellent biso na eloko to kozonga poto continuer. Isaac Mabaka Lando, email image, l'homme en costume. Ali Bokuma mongongo ya Chobo. Nasi efande okangelinga motema. Sepa Anita Tako, Bibi Shinsuku. Na ebili kambote. Na yakinanda konga na tikela kiyo. Maloba Papa Boss, Mokili Mobimba. Yepa ya balekio sabotenga. Jean-Claude Wenyi, motema ya Pichu Mokabila. Efande yokoma kosala nga boy bona nini. Letino Ngedi, ingénieur de pétrole. Sokili kambo yebisa Papa Soweto. Kasi yakoyokango na bato. Bilobela pasi na motema. Charlène Kessa Mama Mapasa. Ornella Ornelov, Louvodi. Mapata ela tipili ya mawa. Pona susi na ngai. Jacques Mboka Kepta. Moi kutu mo bimakiteo. Fede
PDG mapata etangiti maina miso ekolela ndenge yo nyokolinga moto na nzambe José de Jésus René Ochudi likolo ekangi ebeleli na bakake nga nakobanga anga nazanga nanga protection Mike Bombitokini Malebo nasi ezonga mwinda mpe epela na kati ya motema na ngai Patrick Mafungu fololo ya santima Facebook Maître Lama Udema Paka mwana oyo mayele ebele Hervé Nzambe maestro Tumba Bilele DJ Cheribo Anti-Rebelle Richard Chitea Papi Rachidi Marc Tabo Maître Volka Kalamai Maître Drago Poussière Maître Goucha Kilangando Maître Vandom Leboga Champion Doudou Bébé Rico Lopiliso Motro Asemila Freddy Osembe Olivier Kalukemba Papa Zizi Fula Banzinzi Ange Kapaya Mami la brésilienne Fatouma la tanzanienne Igor Grandbach Jeune Pato Moto ya Mbongo Bembongolo Nipasa Bambon Sipena Mbon Nasepelisa love Madolu Samba Ezayo terminisa love nanga Patricia Lebo Balina soka ya bonimo na biso Babi Nipasa hini ya motema ngai Tutsonde wolo Kise yaba Manixi mani Email image Isaac Mabakala Sepelisa love Eva Orama Namata mwambe Papi kuna Mama Christine Bombo foto Yandi photo ve Yandi kamera mufila Vieja Marie Mpumpa Bababi bababo Bababi babi bababo Bababi Zake Landu Mabakaye Fatuma Bobina Sharufa Oramba Bapimelinga bolingo lokola bapimela motakata na lokolo ya sapatwe nganale Meza la Sud Africaine Lydia Kilunga Gervais Mungamba balingi na koma lokola baba ya vandaka na kwa veni na bango atayoki bakofinga ye tope bakotongo ye sukana ya lobaka na ye bababi bababo bababi bababo bababi Ilerika Siama Tata Mapasa Kaembe Shentemba Info Kappa Niamu Penena ya Yebana salaka lokola mwana moka Je t'en supplie, l'amour est sacré, il faut les protéger. Oh nasi Yebana salina kakatsi manaya Chambel Chibamwe, Machina Mbongo, Elima Mpuya, L'Homo Sapien, Masikini Teka Bolse Boluka Ria Eridi Boyoko Ngonga Katria Beta Solo Mama Celine Ngongo Abina King Omari Mokonza Zuma Security Mbombo Security. Merci à vous, fidèles téléspectateurs de l'émission Free News de Cape Town. Là, on vient de suivre une belle chanson chantée par Kourou de Kapa. Mais Kourou de Kapa, surtout la ligne Zembo, on a bien na yoki pineza na featuring na kat na yoki ba voix belé na kat. Au quoi ça biso na kat album na surtout on a combien de featuring? Bon, album na biso eza na ba featuring ko bande bandeli tina suka. Tellement que tozo sale lo moko batu il faut balia. Ce n'est pas l'égoïsme, c'est la musique. De temps où on beta bonne musique, on a la musique qui est bien, il faut qu'on palper, il faut qu'on partager. Net inzema notre monde notre beta mona Eridi Boyoko l'artiste ngonga catholique oyoki na beleli wana Eridi Boyoko beta solo mama Céline Ngongo Abina
de Eridi Boyoko yazaka na Chobek. Beti na ye na nzembo wana yokinga na Eridi to beti bakano wana to beti biloko wana. Alors à part Eridi Boyoko nakati album oyo featuring les suna musicien nini surtout to parler ba temps to parler ba musicien to parler surtout ba musicien congolais ou évoluer ah wana faut décider. Pourquoi c'est biso à part Eridi Boyoko featuring les suna banani so okotanga so bato bo beti na bango ba featuring. Na beti so featuring mususu Papi Moyo. C'est un garçon qui chante bien. Asana Kati, Okoyoka e, Nanzemo ya Jean Lupemba. Donc, aimbi ki toko makasi. Donc, il appelle Papi Moyo Bangote. Mutunangai. Kacharel, Masanangai, Obika e Koko. Donc, il soko yoki, il faut calme Mouezana na portugais. Donc, il y a Kacharel. De Yoibika. De Nakata, de Batu Baso Yimba. Et puis, des abou ba featuring na monika to continuer. Pour batu baso solo la nangai yo yebika ka mututu donc ayebika ke on ezanzunga moto donc ki denzunga moto donc congolais to ayebiti na nzunga moto donc mututu alinga participer tant mais moto makasi mututu azabina jité à participer kaka. Là je tiens à saluer maman Sharufa Orambo maman Natusha. Merci place aux alliés nabi kozola ndabiso za satisfait na moment oyo tozana kuru de kapa tozo beta kama solo ya ndule ndeka ka to mesana ko sepesa bandeko na sobalanda kabiso. Là je serais pas un grade de saluer encore celui que j'appelle Bios Moafete Foudi m'appelle na kati ya Mikilia Poto. Je tiens à remercier aussi et à saluer mon pote privé Yannick Chimbela Machuda, sans oublier et Brunel Wata please mon pote Babi l'homme en Gucci. Donc tous ensemble ndeka to leta masolo ndeka to solo là na bi ke na ba Gucci on peut ya na mo pe na ba South Africa to la tara na biso. Alors pour de kapa na ebité to mko ki t'avait vers la fin so ko bisa biso ba programme no ezana ndenge nini. Programme na ngai sortie officielle ya CD na biso to kobeta mona Chobek. Après kobeta mona Chobek to ya kobeta ngwao. De waneza ba programme na ndenge to préparer pour la sortie officielle et album na biso nzunga moto. Mais à part wana tozaliza na ba concert place nyoso batu basobenga biso tozobetaka net kala mingi tana obeta na anniversaire ya mutu moko ndongo utsolo ba wana Sharufa Oramba donc azana anniversaire nae yofika de wana ba mère spirituelle de no beta na anniversaire nae de bao bakoya bakosepela bakoyoka déjà moi biloko mo ya nzunga moto na kati na sepeli sama na kati ya mitema kwa biso yemba kama mitema de souhaite yembi o sepeli yo yebi avant to tika bino kulu de kapa na habité to ya ndanda na habité so ki we gratter lim sata mo muke kaka to zoka avant goût ya nzunga moto ndeka to zo solo kulu de kapa. Pisa ya bolingo na kende na mboko yo bapesa komonde bolingo otikinga nake vraiment nake ye komakinga na mboko yo bapesa komonde bolingo miloko mo biso bisala kase ya mpembe ngana yo likolo ya mapata toko tepa yawe mokonza benisaka bolingo yangwi maranjelu babetaka miziki ya kusimba kuteka ya kurudika pai kimbilikiti muzimu si maya misono yo penitena na kwanzami mutuki na yo. Merci très chers fidèles téléspectateurs de l'émission Free News de Cap et de là. www.congovision TV, bien sûr, place Nini, l'émission Nabiso et les Kaka. Ndeka sur le ramasso Nabiso. On est déjà presque à la fin avec Kou de Kapa, mais avant de laisser Totikaye, après ça peut soutenir Mbote. Ndeka to Zalara. Ndeka Ezalaka, après ça bateau bazo soutenir Masolo na Mbote. Après ça peut bateau bazarana et proche Mbote. Pour Biso Peto Pesape Aba Oya Biso Mbote. Pour Totika Bino.
napesi mbote na Serge Monga papa na question. Napesi mbote na Babi Siro mwana oyo computer yokelaka. Napesi lisu mbote na directeur artistique na biso Gervais Munganga yobika konono accompagnement boso yoka kuna biloko boso yoka donc eza Gervais Munganga. Donc soki na lobina ba no continuer ba mbote batango baza ebele. Vous comprenez? Patrick Mafungu la percé à sa sponsor na ngai ko Jacques Milombo Mabanga à sa sponsor na ngai na zongi lisusu na maison JRG Production. Donc JRG Fondation quoi. Yobika boxer Jean-René Golo boxer kao motema ya Mama Land na pesi bambote na bosanité directeur ya maison yobika ka Jean Voima les arts Tito Bolo na pesi bambote donc soki na lobina pesa bambote za lokwa na pesa kapa mobimba mbote yango tous les bamasana nga ya kapa yobika ka na pesi bango bambote lokola Mike Vula yobika accompagnant d'élite. Donc Mike Vula de temps na lobi batutu ba yebi temps na lobi Serge Bakuba batutu ba yebi temps na lobi Bols Boluka masana ngai batutu ba yebi temps na lobi King Kingalala batutu ba yebi. Donc nazo continuer au pesa bango ka bambote tala kaka. Merci très chers amis fidèles téléspectateurs de l'émission Free News de la www.congovision TV place ni maso na biso les kaka. M'appelle Giras Malele bien sûr na ko manasuka. C'était là les œuvres des artistes sous la production pardon de Email Image Isaac Mabaka Landu. On a bien un mingi pro en direct avec Jonesbo ba biso za pour ça ba graphic design kende kuna na Times Square likolo wana koti oluka Isaac Mabaka oza satisfait oza jamais dessus ndeka to so la maso na biso to comme déjà ko kita na fin to comme na suka bien sûr na opesa bateau ba soutenir biso mbote bateau balanda biso na www.congovisiontv.com. Là je vois 3 fois boss Jano Bamba la pomme de main na kati mikili ya poto na bosanité Eble Lupitu on a bien un mingi super mec sans oublier Hervé Bamana garçon complet motema ya lèvre d'or kitologie et kimbango solo papa na David motema ya fanaba beauté bien sûr ndeka to solo maso na biso to comme na suka jino lukumwena Yesu ya bilili mutasimbi caméra na biso alelo côté ya ba Jonas bu na pesi mbote na ona benga mingi LCD ya Nzambe Junior Lukusa moto asala rabiso pe na www.congovision TV bande gonoso balanda biso partout tozali partout bozali to lingi bino mingi tozo ya pe Jonas bu tozo kende daben bongo na mboka ya ve na biso oto benga mingi Tony Masudi babi tozo ya wana boko msara nzira ndeza la katogoya pe na preto ya pa ma concert Fifi Siwa o présentera FIFA show donc tozo ya partout to bozali to ya Afrique du Sud mobima tozo beta masolo eza les œuvres artistiques les œuvres des artistes bien sûr artistes nyonso to bosanité kini malebo et pas ya Mike Bombito place nyonso masolo beta makana kata yo ville wana mutaki papa chéri et noda to bosanité donc il faut qu'on rappelle la rabato ya Tchabwala Mohamed Tchabwala tant to beta masolo ya Mike Bombito na kata kini malebo na mona mingi mon vieux Aimé Kapongo on vient to yebika tous ensemble tozo ya wana ya kudema mpaka coup de grand tozo ya Jonesbo wana pona pas ko informer bino sous la production de Email Image Isaac Mabaka l'homme que j'appelle pro babi tozo ya pour te présenter bino les œuvres des artistes ndeka kezalaka na cour de cap to comme nous déjà na suka alors tout mon ani na www.congovisiontv.com. Ciao, à la prochaine avec les autres artistes. Merci. Fils des promesses, saint, Docteur Jean-Tony Patrick Bonyebe Babidunda Kini Malebo Maiki Bombito Oboyoki wana eza kuru de kapa kimbili kiti muzimu mutaoyemba. Donc oya komeka etalier kidi kimbili kiti batutu baebi.
boti ko mona pe PDG Calbert Kalalis ye moko uti ko salawa bomoni déjà ndenge nini ye moko plaza tomber le banzema ngo yango ezo bimisa bato ba chair de poule surtout mingi ba chéri ba sepeli déjà ndenge ba yoki boy Fatouma la nilotique a sepeli vous comprenez donc ba chéri nyoso bazaka na Cape Town le bakom déjà ko sepela pour mettre à la sud africaine a sepeli vous comprenez Fatouma Bobina a sepeli Eva Oramba na Luanda a sepeli de ba chéri tu na pesi bino ba bisou